Tala bango na lo fundu pe lo lendo na tele Congo. Me na poto balali saka bango na mbeto bana. Mbeto etage. Boni boyoko mbeto bana batu. Après bo benga ka batu ba jalou na bino n'importe quoi. Vena biso beaucoup papa Wemba le Koumani paix à son âme. Alobaka ke okobosa ma moto fula yo ngengete. Histoire pe ba changer kate. Donc moto même yo na poto na vie na yo ya liboso moto même na poto au moins na Tour Eiffel Arc de Triomphe ba Champs-Élysées wana tout. Au moins ngo nani moto même yo. Roga missile papa na Benina Tara Junior. Numéro 1 à Congo, Boyango vraiment aussi, Susu na libenge. Donc, Eza Bongo. Donc, comment moto même a bino poto à Kenda Zonga Tro? Mais bon, qui est poto, bozo ganga, o poto, poto. Et moi, on a tout un système à poto, Eza Paradite. 10 jours, to sambu sango, retour na kata beya, mboka yawa ma koko, poto na système yabo koko. Donc, on a tout ce que braza moussika jamais. Donc, Eza Bongo. Nga dragua maloba, na loba qui na bino kakake, non, tôt ou tard, l'avenir. Et qu'on peut s'abîmer raison. Ah ouais, tu es un système qui balaye Kauki, Bambi, Samine, hein, Babimi. Donc, moto, oh, azo lobawana. Bonne zimelaye. Po, Eza Bongo. Ah, na bambe, tu étage, système à 5 personnes. Non. Yangonde, tozo boya. Donc, balaye Kauki, Bambi, Samine, Babimi. Donc, tozo na roga missile, Et qu'on simbakaka. Pour balongo, balongo, basala, basuka, c'est la ma belle, ma mi bia combo. Donc, biso c'est un pepo. Injecte azawa nan pepo. Gotimo wapi, bino moro boyebi. Kake mbunda la même magique, moi, à 14 ans, zonio ko la Air France. Tout le monde Donald Trump, wana chef. Trump, misa piatalo. Oh, veut dire que la virus moro sui à l'obagate. Son montrou. Et balé kaouki. Bambi sa minene babimi. Na lobi na o e bale kauki bambisa minene babimi. Bamisusu wazo ganga na tina kaka sistema mbu wazo ganga me asu akate. Bo biso to ganga ka na tina. Bango wazo ganga kuna na tina te. Ozo mprende. Don eza bongo. Sistema mpepo kaka ya ngwano mwani balinga kiba iba dansi na biso ya mpepo. Oh no ya bango ya soni. Soki ba kre sili. Soki bo swani na moto apesa kabino ba kriba zala na kwen. Awa ndenge za boye. Orchestre yo yebi tozo kende na Cameroun tozo discipliner place yo talaka donc na lobi na ebale kauki bambisa minene babimi donc moto azala ki na kasa boîte aza ko panza bonzimela ye bo pesa e par na ye un système à 5 personnes na kasa chambre moko mais biso to ki ko mona na ba pelle vidéo kake na kasa chambre na ye ye moko veut dire moi na ya 14 ans azo nyoko la Air France donc c'est ça donc wa bukanga ba cote pardon somme trop.